très heureuse de vous avoir nombreux devant vos postes téléviseurs, amis téléspectateurs de la AirTech Tropicana et surtout de cette émission d'une parcelle à une autre. Nous, nous descendons sur Tara. Nous sommes dans la commune de Kalamu, quartier Kimbangu 1, là où nous allons parler de l'état de nos parcelles après la pluie. L'état de nos parcelles après la pluie. Kalemwanza, laissez d'abord la population s'exprimer et on va se retrouver tout juste après. C'est parti. Maman Zola Antoinette. Ngai na yaki awa na quartier Kimbangu na âge de 17 ans. Na sali 47 ans awa. Na boti bana na ngai awa. Na Kimbangu na boti bana na nga. Tina ndenge papa de papa bana nga kufi. Na tikali awa banda papa bana nga kufi et sali 20 ans. Donc ça veuve. Na sale la Nzambe na église na ngasongolo pa ina na bon moi ne tozali awa soki totali na na koloba na bosembo pasi na biso ebandikala po prince na biso wana moni ya bongolo ezalaka sans unique mais kaka ndingi pon wana kita po pon na se dans la chambre belé pon ezalaki molayi Nakolo ba molayi lokola ton zeta mbila wane zo boto mwana na sana mbila. A molayi makasi. Mena ndenge ya kokita, ndenge kita, bambula mususu omona ebeti na ngo awate. Tel ma pon eza na se, omona ba mayi bando sa ba retour. Tokoma ki mwa mwomke malamu, tan o papa kabila le pera yaki. Asala ki kiraj mwa ya kafu kafu. Na tango wana na 80, na 80. Na nona Twitter na botaka mwana ngai ya suka aza suka na 22 ans tango basala ka kira joana sa ki bien ton ske son âme repose en paix a partir awana ti le lo jeune fille nga komi 22 ans de to komo komo na suba makambo komi ko yela biso na makambo zo mwana ezaka awana libanda te ti na bandako vraiment ti na bandako Ekota na bandako. Ekota na bandako. Bon, soki mama ekoti na bandako. To bongisa kakakati. Bandako ango ya biso ozomona a partir wana nde na ebiso na mibu wana to koma ko réflexionner ango. Mbala o mbala. So to zimwa mbongo ali. To koti si ba brikayu. Tant to koti sa ba brikayu. To sombi to koti ba sable. To tie ba brikayu ale to sombi ze sima ba sali musala ba maso ba sali ale to matisi lisusu
to komakana ba système wana dépense dans dépense bon yo moko moni ndenge zali ozo mwana ndenge ba sali boye ba briki boye pona ba tukole kati o moni yo moko missionné za témoin ozo mwana ndenge zali bon pona ba organigramme wana sengaka et dépendant na chef du quartier pongane na zali awa nazane akasa vubu grandi à Bandal. Donc, je suis allé à Bandal pour que vous ne vous fassiez pas. Tout le monde est dans un quartier. Vous êtes chef du quartier. Vous êtes un peu de temps. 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 Mais ce qui est dépendant, c'est que si vous avez ma coquille, vous avez un voisin. Si vous avez un voisin, vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Comme on a Ilula Elvis, normalement, on a awa, na sali 5 ans. Na outi na ngamba matunge côté église à Souni. Côté pe na outaki ezaika makamba ko binda. Likolo ya pont ya Bokasa. Mais tellement bazwa ki solution pont ya Bokasa wana, en tout cas kuna ki mekota. Le loto ye awa, pour loto ki melaki kuna yango to ye to kokuta ngo awa na kimbangu. On a sali 5 ans. Awa mboule beta. E beta te. Na kimbangu awa so monika likole yindi. Peut-être mboule ko beta likolo ya makala. Po kala mweza mlai. Biso toza mwase batupe ya likolo bazali. Mboula so e beti likolo kota makala. Awa mboule beti te bosutu kaka kala mwe fashe. Yango moko. Et déborder et comme kota tina banda ku tina ba chambre ndé to la la tina ba mapangu donc ko tonda ko sakanate ndeti mikolo tangu na osa émission oyo ba mayo bo mona oyo mbula kutwa malunga ebetia wa ezati mais to comprendre te ka bulali bulamuki maye bando kota ka bungo dans le vide maye zo uta na kalam baze za kalam poya bongolo oyo ekiti makasi ekiti makasi. Pour bongo le kiti makasi ndenge kita bongo tellement salité za makasi na kalamu soki likolo kuna ba salité ye ba milangi ya ba opi e ba milangi ya ba ovive ya ba mai ba fiesta ba nini so ye kalé soka e kalé et tondi mo e mai ele kasu na se ya pont ezate e débordé oui bibembe e kota ezo ya pe ezo kalé a wa pona. Bon, tu es bité. Mboka oyo soto komo koma na niveau nini. Te awo ekomaka zale kenge. Soko so dindi zale kenge. Donc para ya koto so za miso afongwa mate, osutukaka mwana acholi akeyi. Donc to komaka na ba système moko boye, ba mesa o batu batekela kana ba wenze. Okozo chango likolo, ozimbe toche, bana bakomola maina se. Bana likolo mesa. Donc, tu as un système qui est un côté équateur, qui est un vivre dans le bassin, qui est un bassin, qui est un bassin, qui est un bassin. Tu as un bassin tellement que tu as une faute, tu as une faute. Tu as un patriote à Congo, tu as une faute pour que tu aies un para ou un biso. Biso pe batu, population est un peu mabe. Kalamu est un peu foulu. Bato baza pembe ni pembe na kalamu, soki ya kangisi matiti na ye. Na katikati ya kalamu waki ya buwaki. Antuka, na kope sape fote pa na biso tepo balobi na ndaku. Soki mwana asali mabe na balabala baofinga para. Seke ba para na biso eza bakonza mboka. Telma mabezo ute pa na bango. Na biso pe bana tokoti na ritimi ya buzoba. Te esa le maka, esa le maka nangu. Me eloko to utala kake, Musala l'état batike la l'état l'état basunga kaite ata yo sale fort nana mwana mbongo ko leka l'état to ko sale fort moi pa we bimi moi ni ne bimi moi ni ne bimi mais l'état zaka l'état a otika la l'état to ko sale fort pour to za kimia mais fort na biso e ko za limité na kacha mapangu na biso e ko za limité po to ko sa na kacha mapangu mais base ya makambo za kalamu po ya bungulu solution na ngwezo zo amate. Yo attends ça les fonds na lupang. Base ya makambweza kuna na pont. Makasi ni yoko osala po ozwa solution ya mamunyo sto. Makambu oyo ndo moninga yao.
et sa chambre où on a la laca. Chambre où volonté n'a pas été pour comme aboué. Et sa paix de poté. Et sa paix au place Bangoulou n'a pas n'y a ma balala raté batunde balalaka awa. En tout cas, tous les projets ont été maman en sa coli, veuve, moukolo, à sa l'infort tout. A bon salopang on a eu à tonga. Mais ils ont simba tête à la bassima. N'habite en tout cas quoi et denga, il faut que tu n'as pas bambé toi à peau. Tu comprends les soumboka congote. En tout cas, tu comprends en hôtel, l'icola, l'icamba moukie. Yango to comme au cas bangoulou, au cas banyama. Quand même, ils ont zappé batou. Toi, peu batou, tous les besoins pour vivre, n'engue batou, peu tout bas vivre. Pendant que vous filmez, n'andako yoboué, soit total bien centre-ville, y'a Kinshasa et Zakalam. En tout cas, Ngakutu et Salib nga bien, les loboué, vous visitez Bissot. Tout le monde qui a un souci à Bissot population. Mais en tout cas, souci à Ngopé, et Zaka à Minokote, et comme à peine à Misala. Talaka comme on écoute un analyse pong, on joue à pongité. Ma yezo bimanase ya mabele, yezo kote la biso koto yo. Ndenge na zo lo bawa. Papa ya bauta kimboka, ba yawa, ba kamwe, ba kisasa ngonde ya ngoyo. Oyo pe kisasa ba kei, kutu natini bana mususu ba zongi mbanda ka bake na kovanda. Kwa tomo ina anu lika motele, tozaki na ajo ya bino tomo na biloko yote. Kwa nini tozalaka nini? O sali matiti o tie na saki kamie ye bokotizi ebwaki. Ikoma sikonde botie boy obwaki na kalamu. Botie boy obwaki na kalamu. Kalamu ezako beba. Tala lelo yo TV ekei e baby. Tovana kisu na bakiti ya boyete. Le tozaka lokola bino boy o tie kiti mopaya ye pa yambio. Tokoma na bakiti o lokola bare po na nini? Eh? Tala nano ndengo kutinga yao. Tala nano ba biloko na ngande nge baby po na tonga tawa moena tonga ezate po na nini mai babu kaka eloko to mona ki ba yeko sala fete hawa o ba ko buka chi le ro babu kate he babu kate achi ba konjango bazo yo kabiso mawate biso population ba yo kabiso mawate ba pesa biso pe masu eh to zonga na mboka po na mboka biloko yo ezate kaka likolo kaka sali kululu Boto lukanini to matali kolokuna to tikawa ma ezuta sokimbule betit sombule beti kala moyango nalikolo soke beti dikolokuna ata koto ye betite lele ma ezo ya alikoteli biso ya solo soke ko chate me kota wa boyena bwaki mabele nakati na che mabele nakati boyo bavandi wana bakimi yawa bavandi nano bato bavandi wana mama Tochana no bakonja ta bino basi po mebali to ko mona crerete. Bo chata bino basi, ba chana no basi to vote basi. Po to mona mebali di kamote. Mbongo na bango to wapi? To ba chaka wapi? Na bibite, ba ka biso mawate. Ba chana no basi to vote bango. Totala no basi mamboko. Te soki ba che, soki ba che yango. Ba che lokola ba che la police hawa. Omoni motabwaki. Kangaye, omoni motabwaki. Kangaye. Bacheli bize sika ya fulu toka nuboka. Otela mi etoni wakia kubwaka kunata. Eh? Wata ba tomoli. Soki bo kubwaka biroka salite. Eko kange malisusu kakata. Na bibemi. Loko la mkolo wane loko ya munene ye. Uuu. Awa. Eh? Bana mikebe bata kache. Bana kache bake. Ba papa ba futi. Ba kongweli biso mbongo wawo. Baya komona boye. Ebeme pu ya ngo wana. Nasa mbula kuna. Komo la nga mama Sandra Nwamosi. Toza na komi na kalamu précisément na Kimbangu 1. Banda na ye Kimbangu siko 10e année ona ye Kimbangu. O na bandi ko ya Kimbangu voilà. Yaya na français balobaka après la pluie c'est le bon temps. Mais pas na biso après la pluie na évite so na loba mauvais temps kote ya bien. Imaginez vous mbule ko beta lundi mais ti mercredi, jeudi, vendredi biso toza ka ya kodinda mayeza a plein. Moyen même pas moi na bimata li banda sakana yaya. Est-ce que tu peux vivre à bout? Pour attendre la porcherie, ce que tu as dit, c'est que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as souffert, franchement. Cause nango, oh, biso tozo mona, tozo constaté, parce que jusqu'ici, biso pe, to ebite, mais cause nango, biso tozo constaté, c'est que pont ya bongolo, et ça tellement daté de longtemps. Donc, et si, bébé, fallait baya ko aider biso, babouka pont,
ba meka un peu ko sala pomme susu soki na minicho nanu makoke zate ba meka na ta ko kirele biso yango ba longola ba salité na so de façon que mai suke uti likolo makala ele kaka na facilité comme ça après mbula mai ya te zongi boye mais ele ki ya ko fanda bo ndenge mbule sili moye zali mais mino bo ninda ya ya o kuto monye za mukie tokoma mbule becha wate ebeti kuna na munga fula likolo kuna na makala mais bino bo vandi na moyi boye batu banjo kanga maye banjo ya pe maye tonje koti na banda kuti na banivwa awa ba kiti nyo se nager ba televizyon nager donc ina nda kuto klasa kana biso soute mutazo kota na kati nda ku maye tiawa imaginez-vous tozana bana to vivre ndeni condition toujours vivre dans les amabé. Bah na moye ba kende classe ezate parce que moi na kolekani parents ni na kotika moi na bima na poto poto kende classe. C'est ça. Okolamba ndenge nini? Okokende wenze ndenge nini polamba mai donc tozo pepa to comme na ba maladie ba rhumatisme ni Congo. O to belate likola ko pepa na ndaku moko na journaux zo pepa 20 cantine ezo bima na ndaku. En tout cas ba tala biso. Ba mona biso baza ba parents baza na bana baza ba responsable ba famille baza na bandeko ba tala biso ba yana ko tala biso niveau tozo vivre a weza malamu te ba meka un peu ko aider biso parce que toza bandeko na bango toza bana na bango lelo soki lelo mwana kufi awa biso ba tosa perte ata bango ba yana ba enveloppe na bango ba chocolat ba ko pesa biso oui to ko zwa ba ko compatir mes douleurs ko tika la yangai parce que ngam na perdre c'est que ba ya ko sunga ba sunga biso penza dans un premier tabac qui relé biso na ta kalamu si ya moyen kutu ba mukata soki place kamnya ngwe ko le kate mais ba mukata poane za la terre ko bukana maye le kaka bien et ya o eza na plein centre ville a o eza ntelete eza ki nkolete eza ki sen souté eza ki mbangu victoire à quelques mètres donc bokolo bateke terrain marécage eza place il faut bo entretenir pona bolingo pona beauté en mboka victoire eza place mutunyo so le kaka ki to vivre pena na souci pe la passe. Ce qui boule bandi ba parents nous la calque ba la mukaka ba go la muka pona ko ta la mai niveau ni di ezoya ti e kombi bela ke no obengi ti ngani e neni kuda abicho a to si do si di oki bla twa twa ba liko super mai ko si na ngo zali ezo uta la pon pon la biso e kombi deja ya kala exe a mai courant d'eau et les cas et c'est Jango et Vanda. Parce que Vanda, bis le casaki qui est Vanda de Gabalamu. Tozu, ma limette, pelissi, ma plastique, ma plastique est Ziki, R est Ziki, et c'est compliqué, bis le sucou. R ma et Zoya, plastique et Roboukala. R Zoboukan de Sandy, on connaît ma bloc beaucoup de bruit. Assez gênassé. Tina Bandaku, Tissiko, la Naku, la Gasso, le côté de la chambre, la Roubou, la Mai. La chambre, la Gao. Avant hier, tu dans ma chambre mis balayé à bas là où angai. Dès là où nous camoyer, y a vos salam misala, basima wali na sombi awa pour nous kala salamu. Normalement, le devant awa, la quartier oyo, basie bazali ba nouveau bazali. La logique des choses, ceux qui basie, baza bandoki, tout le monde a comme normal, bisous de ça ba vina tu yé na quartier, de quoi ça la bandoki te. Parce que ba yé bisangai. Yemoko Kadiba a botama la quartier o yakola la quartier. A outa la IDPS a koma la PPRD. Le da azali la din. Na. Ya commune gouverne Bourmès ya commune. Avant la commune wala la même milier. Et ça impossible. Yé ayebake commune oyo to benga kango commune ya Kalamu. Après ba Gombe. Maman Kapane, Bandini, Ezali, Kalamu. Kalamu de la force. Kadima, Azali, mon quartier Oyo, Akoli, Lilo, Awa, Akoli, Tiakola, niveau Oyo. Bisso, nous allons à Oto, dans la Simanaye, et Taki Bourgmestre. La réalité des choses, Ayo Kakabisso, ma appelé à Souni. Ami Talaka, ba Arte Oyo, est opposé dans le quartier Naye. Pour le rejoindre, Valère Nayo. Ota la place yo géré aux amois le colu pour beaucoup de quartier. Le loto dinda, ba maman, ba famille, ba na ba nini. Tout va dans la place mon côté. La cause à la musala na galiema. La cause à la musala na qui est collé. Ba la ngambule beti.
maye kote yosuba kufi. Kadi mayo, kabiso soni pe mawako ya ya kanti na yote, zapi mayele. Ah oui, les bonnes choses de dire jamais, fidèles téléspectateurs, comme j'ai toujours l'habitude de les dire. Nous sommes dans la commune de Kalamu, quartier Kimbangu 1, là où nous avons parlé de comment l'état de nos parcelles juste après la pluie. Hein, bon, moni, bah, différentes réactions, y'a bah, tout, y'a lobby, na micro, na bisso, hein, et l'eau qu'on a encore na y'a bougoumestre, y'a Kalamu. Au moni, population, là, on est basolé, là. En plein 21e siècle, bah, on a bisso, bah, qu'on a vivre, na bah, situation haute, na condition haute. La population aussi doit, gérer sur l'entretien de leurs parcelles. Quant à moi, je dis un grand merci à celui qui est derrière la caméra. Lui, c'est Kale Mwanza. Un grand merci à toi, Spark, du côté des montages. Je vous retrouve encore le vendredi prochain à la même heure. D'ici là, portez-vous bien et restez branchés à la RTEC Tropicana. Ciao.